Esengo ya koyeba ete botondi deja ebele liboswa bitando ike na bino pamba teto zali komata. Ensemble na avion information ya pokwa lelo batata ba mama. Mbote na bino bisika nyoso bozwami. Na cadre ya ko renforcer ba condition physique nde ba garde républicaine oyo ba kino ba benga ka mingi mingi bana mura bazala kibongo na banzela ya ville province ya Kinshasa pona ko sala marche d'endurance ba detail na commentaire oyo bolanda. Après toute une semaine, Oezala qui marqué par ba soupçon pe ba rumeur, y a coup d'état raté à Wana République démocratique du Congo. Bwebake, na tongo tongo ya samedi 12 février Oyo, ba grandes artères ya ville ya Kinshasa, Ezala ki bongo envahi par des hommes en uniforme, Oyo ba bengi ba garde républicaine, donc ba unité Oezala ka bongo chargé na protection ya mokonzi ya mboka, Oyo pe ba kino ba benga ka mingi mingi bana mura. En file indienne, ba yeba ki bongo kotambola awa na kati ya engumba mokonzi Kinshasa, malgré mon vula oye yeba ki kobeta na tongo ya lelo, bien équipé na ba matériel de combat na bango, ba garde républicaine ba sala ki na kimia nyonso marche na bango oyo ba bengi, marche d'endurance, donc ezala ki na objectif se moko kaka, yako yeba ko renforcer ba condition physique. Tout en respectant ba itinéraire, groupe ya liboso, ba koutana ki bongo na échangeur délimité, ba zui boulevard Lumumba, inde ki, na kanseta oye zwami kuna na commune yansele en face ya aéroport international yanjili. Deuxième groupe ba traversé bongo limité ba zui boulevard triomphal ba koti na avenue de la libération ex 24 novembre pona kobima na boulevard du 30 juin. Troisième groupe ba longwe bongo na gare centrale pona kokende kino na camp colonel Tchatchi en passant par Bandalungwa na commune ya Kintambo. Chaque unité est la commandant nango na insisté lissou sur la divagation na lingi koyokate o ba soda bazana Kintambo ba soda bazana Lemba ba soda bazana soki wapi soki ozana besoin kobima motomo kote akopekisa yo mais esengeli ozwa autorisation de sortie et pas ya commandant nayo ayeba oza wapi okay wapi pe ko sala nini anda combien de temps na boy teni owana kotambola partout na boy. Et pour les jeunes, j'insiste, ceux qui ont la tenu Oyo, ils ont représenté Mokonzi Mboka. Ceux qui ont la tibéré Oyo, béré Oyo, ils ont béré la garde républicaine. Raison pour laquelle, na cause la tolérance, je vais châtier, bah Oyo, bah qu'on se compromette. DGAI na PCA ya Société Congolaise de Transport et Port, ex-Onatra Oyo Bakangama qui depuis Mokolo j'ai dit. Boti kalakoyeba ete bazali déjà transféré kuna na prison centrale ya Makala. Boré le luzo lopona ba détail. Bazala ki poursuivi pona tentatif. Il y a détournement des deniers publics, na faux et usage de faux. PCA na DGAI ya SPT, Société Congolaise de Transport et Port, ex-Onatra, Monsieur Masumbu Kona, Monsieur Emmanuel Mbo, baza placé sous mandat d'arrêt provisoire. Pe batindi bango, na prison centrale ya Makala ya Kinshasa, se per kana mukuse. Mukolo est vendredi 11 février Oyo. Annonce yango, et Salemaki et Paï, ya les coordonnateurs, ya Association Congolaise pour l'accès à la justice à Kaji dans Mokuse, ya maître Georges Kapiamba. Po na bango, Oyo ezali penza avertissement mounene, ba lancé na ba mandataire nyonso ya ba entreprise publique, ba Oyo bazali komiko sati lelo ke ba acte indélicat ya gestion ezali sous impunité. Po na rappel, Boebaku, directeur général adjoint intérimaire et Emmanuel Mbo, na président du conseil d'administration. Monsieur Masumbuka, ba azalaki arrêté Mukolo ya jeudi 10 février par ordre ya procureur général Yagombe, kasi mukolo ya vendredi 11 février, nde bakei kolia vungule, et puis na kope pana nufarata na seperka ya Makala. Tellement que moi banungu etambola ki pona koloba ete moi na mboka Joseph Kabila Kabange, ancien président ya République démocratique du Congo, akimaki coup d'état ou ilingake seulement awa. Boyeba ete après une semaine ya séjour na ye kuna na Afrique du Sud, Joseph Kabila asili kozonga awa na province ya Kinshasa. Se mitingi pona ba détail. Joseph Kabila Kabange dit le raïsi na rambo de retourne au pays de ses ancêtres. Sima kolekisa mwangonga na mboka Mandela. Boyeba ke le prédécesseur de Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Azongi mboka après voyage na ye na Afrique du Sud. Oyo ezala ki bongo pona raison de santé pe académique. Wapie pay azali kosala doctorat na ye. Surnommé usine ya silence pona attitude na ye ya koloba mingite. Pe ba mouvement secret na ye kasi depuis une semaine. Ancien président de la République Joseph Kabila
Kabange azali ko sala objet topé attention ya mboka mobimba pona bakizasyon o azali ko pesé likolo na ye koloba ke azali complice na likambeta libongo coup d'état pe ko luka ko déstabiliser ba institution ya mboka kutu nanga mususu bazali ko talisa ke ancien président de la république serait de mèche na ex conseil spécial ya chef de l'état en matière ya sécurité mais c'est François Beya pona ko luka ko renverser pouvoir ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Difachi Béton Talatina Kobima na kozonga na na mboka ezali ko sala polémique ya makasi kasi na nga mususu bosengeli ko eba ete mercredi 9 février Zoé Kabila ozali bongo ancien gouverneur ya Tanganyika pe jeune fro ya Rais Kabila Kabange azalaki bongo empêché ya kozwa pepo pona ko sala mobembo na Afrique du Sud kutu passeport ordinaire na ye ezalaki confisqué pendant 24 ans na bajon ya DGM kasi na nyonso oyo le Rais Kabila Kabange atikali fidèle na position na ye ya izini ya silence pas de déclaration ni réaction na bakizasyon nyonso ezali ko peser likolo na ye na likambeta libongo coup d'état affaire à suivre avançons seulement polobi et koleka lelo cérémonie funéraire ya ba 25 personnes oyo bakotana kibongo na liwa kuna na matadi kibala suite ya câble ya haute tension oyo koyaki Weba ete salima kimoko ya vendredi 11 février 2022 oyo na stade Vélodrome na commune ya Kintambo Olivier Biku wazaleki wana Pona konto ya Pro Congo Magazine. Journée ya vendredi 11 février 2022 oyo ne epona makina bakonzi ya mboka pona kokundama ya 25 corps ya bandeko oyo bakutana kina liwa mokolo ya mardi 5 février 2022 suite ya câble ya haute tension oyo ekweya kina matadi kibala kuna na commune ya Mongafula. Na yango après avoir kobimisa ba corps nyonso ya bawe na mort ya hôpital général de référence de Kinshasa ex mama yemo de destination na stade Vélodrome Oyezwami na commune ya Kintambo Wapiepai cérémonie funéraire ezalaki bongo organisée par les duo ya deux gouvernements donc gouvernement central pe gouvernement provincial ya Kinshasa et salema kibongo na présence ya ba personnalité ya ndenge na ndenge lokola premier ministre chef du gouvernement Jean-Michel Samalukonde gouverneur de la ville Jean-Tiningo Bilambaka honorable Godem Poyi président ya assemblée provinciale pona kotanga kakaba oyo ba membre ya ba famille ya ba victime na etuluku ya bato oyo ba yaki pona kokabola mawa pe ko rendre ba dernier hommage na ba wey Ezwa kiye maloba, le premier citoyen de la ville, Jean-Tiningo Bilambaka, yeba kibongo kotombe la bopemi malamu na milema ya bawe nyonso, pambate, atalisi ke liwa ezali nzela na biso nyonso. Ezali pasi, pe echali grave na ba memoire na biso, toko bosa na binote. Bokeye li boso, pe biso totikali toko lana. Bino na sima mokolo mosusu ezali bongo libeko ya mokili esalema ndenge wana bandeko bopema na boboto sima na yango ekomaki bongo tour ya representant de famille ya bawei oyo wapi na maloba na ye apesaki pe merci mingi na mokonzi ya mboka pe na deux gouvernements mpona assistance na pasi oyo ekomelaki bango napesi lokumu na ye moko papa président de la république na assistance mutuelle financière matérielle oyo apesi na bato na ye oyo ya sima oyo tomoni na mizi vraiment ma tombe ami mais le problème en est que biso bato ndimi lisalisi wana bapesi yango mpona biso bitumba te tobengana te na kati na bafamille malgré nayebi te pasi ezali parce que na coutume na biso baafricain mélancolie ezalaka eloko makasi. Après, place na dépôt ya ba gerbe de fleurs par ba autorité oyo bazala kibongo sur place. Tellement que pasi elekaki makasi na mitema, mama oyo akokaki na ye ko gérer ba émotion te, ala ndenge akangami pe akweyi sur place, mbala moko pe, ba Croix Rouge ba welisa, pona komema ye na hôpital moko ya pembeni. Somele suka bisanga, ba yeba kibongo na komema le 25 corps, na bisika na bango ya suka, na cimetière ya Mingadi kuna na commune ya Mongafula, tika ete mile. Manabango, epe manakimia.
Ma reporter Yapon Congo Magazine, Bakitaki sur terrain à quelques coins. Il y a ville province, il y a Kinshasa, pour Nakosa la constat. Après, voilà, oye, beta ki bongo na tongo ya samedi 12 février, oyo, ba détail, na commentaire ya Borelio Luzolo. Ah, waso kim vula e beti, pona kolekana. Ba sala raka kabo. Nima ba me mayo na mokongo, ti okoma na destination e bongo, opesi 500 francs, loro la papa o. Soki po boyi, ko sambate, longo la kaka sapa tuto li papa, simba yango na maboko ale. Kota la maya bosoto, banda ko tambola, ndenge, ba ninga baza ko tambola. Riske za kaka ki, oko kipe ko nyata mulangi, toli nzaza, eka tayo pota bongo tetanos, eko rate ote. Tozali bongo, na kome ni akimbate ke, nyon sabomone zali ko salema oyo ezali suite ya no curage ya rivière et puis na eta ya passerelle na bango ndenge koma mabe yango soki mvula ebeti moya ya koleka na malamu ezala raté ama ka mwasoni to mona mboko oyo a kutu problème ezate so maintenant likolo kuna zo mona pe talaba na classe bisi to yeba après la plus c'est le bon temps mais le temps après la plus c'est le mauvais temps parce que la situation mboka okin bopeto. Bon, on a avantage quand il reçoit un bon, on a retourné ça, retourné à l'école, bon, fait là, on continue à balle dans la porte, mais t'as une situation qui. Tandis que toi, on a gouverneur, toi, on a bourgmestre qui m'a dit que toi, il y a t'as la situation. Oh boy! Et alors, malade et belé, toi, on a un bon, on a fait ça, on a été pour moi, on a mis ça dans mon congo. Tout le monde a la commune qui a kimbatse que pour na kokene na centre-ville, na croisement ya ba veni triomphal na wileri, binomoko, bota la makambo sale maka awa so kimbula ebeti, ya le lokutu, ebeti na mwa maka cité kasi bota la badega. RAV 4 o yezali ko ya onire kaka kano rapide na kati ya fleuve Congo, yeste okutu ko banga, paske tskala ki kaka mukie, ma ye kote la bango na kati, e bongo radiateur, elala. E kreye kutu mo bange na mbouteyage nire kaka boza. Komona. Ndenge zaboy, ba mapangu nyoso ya nzinga nzinga oyo, ba kangami na kati ya ndaku mwaya ko bima libanda, ezate. Soki pe provizio ezate, bosambo na bino frère Patrice Abeti. Tope bosambo la nzambe, mai oyo esila na lombango. Donc, awa pe, ko zezali kaka moko, non kiraji ya baka nivo, ya ngonde koma ko kreye ba inondasyon oyo. Biso pro Kongo Mag, toko senga kaka na gouverneur ya Kinshasa Gentiline Ngobilambaka to monaki ba anje na ba mituka nyonso oye yaki po na ko renforcer recita Kinbo Peto eloko ya liboso penza okobanda na yango ezalande kiraji ya bakanivo na ba rivière ya Kinshasa po makambu ya boye ezali kitoko te nokite toko limo. Population ya Mikonga kuna na commune ya Nsele bazali komitu na soki régie des eaux ekufa to peza la kanango kaka na mboka oyo yango pona pasi ya mai o bazali ko vivre yango bazali ko bele la bakonzi ya mboka soki bokoki kosunga bango na likamboyo. Population ya Mikonga kuna na commune ya Nsele ezali ko nyo kwa mama kasi na likambo etali mai awa régie des eaux ekomate ba ane ebele oyo deja basale la kaka ka mai oyo bozali komona ezali mai ya source donc ebimaka na se ya mabele c'est naturel bonzi melangai bana nyonso ya Mikonga bango tu baya kaka ka awa kozwa mama oyo esungaka bango na misala ebele voire même komela bandeko population bazali ko pesa kutu merci na papa moko yende azwa likanisi ya kobongisa boye po e permettre ka bango batoka ka mai na facilité kaka ndenge bozali komona na koko oyo kutu bien dit trenaye ya komata bangomba oyo pasi pe mawa botala esika yango esi ekoma nkele mur deja ebimisa ba mousse ya vert esika ngo pe entouré na zamba bonzi melangai population ya Mikonga bazali na ba risque ebele awa bino moko boyoka mai quelque part ba mai l'eau c'est la vie et tant au chef de l'état zo singa ba mai la mai ezali bien au pire. Mai oyo ezali malamu po onivyo ba ede biso. Me zo senga mai oye koma modernize. E koma mai moko empina ba kalite ozo senga mutu amila. Grasi ya onje onde permetre ba tuba koma bo ita la populasyon za ebele ya se soki chak jour ba natongo tipo kwa orite. Me soki mai ba komisyon modernize ezan avantage. En plus, po ba tuba traverse rape mai yango kaka soukso. Mai kaka wanado. De mai ko yakaku nozo munaraki izakaka de ba traverse kuna bazo ramai a de ba traverse kuna bazo ramai ka de mo axe ozaka mai kaka
Régie des eaux, et ça la capacité comment on dengue ni population kinoise bazali ko nyokwa mana mai boye. Kola la kola muka mai ezo koma ka capacité Kinshasa ngo ezo koma pe 2h. Toko senga na bino bota la malamu situation oyo. Papa bourgmestre ya commune Antili. Telema pona bana na yo mikonga eza penza na kati ya Kinshasa ezamboka te. Makaka dia. Toti kalakaka na mambi matali reji de zopo na komi mabino sika wa na komune ya monga fula precisement na avenue mama kese wapie pai. Tuyo moko ya reji de zo etoboka kasi ba ajan bazali kole kanawana meka kipaka kokolo na ndenga kwa sakanate. Tala, mosala nyonso ebonga kande ezala na suivi ya makasi puke bafui na yango. Ezala pe malamu batu nyonso base pila nango. Kasi oyo reji de zo azali kosala awa na ville province ya Kinshasa tolu kelango kombo. Tozali précisément na avenue Mama Kiese na quartier Mama Mobutu na Matadi Kibala na commune ya Monga Fula bota la binomo kondenge tuyo ya mai ezali ya kokata na pe population tellement bamoni ebele ya mai ezali kosopana awa kasi bajan ya régie des eaux bazali kokipe yango te nde baluki bango moko solution bazwi kaka eteni ya libaya bakotisa na kati ya tuyo de façon que mai esopana kate kasi lokola mai yango ezalaka toujours tetu pe pression elekaki makasi ezo sopana nango kaka conséquence nango sikoyo population bazui difficulté ya mayi bango tu ba komi kotoke lango kaka awa surtout ba célibataire ya mibali nde ba kwela ki libabe talaneti o auti musika tellement que mayi ezoko malisusu pa na bango te alobiti kana kende ko nikele nanga bilamba ngo kaka kuna tangu ba mona ki kamera ya pro Congo mag bazangi sakite kotalisa indignation na bango yoka papa e boye penza ozo mona teke ya solo vraiment mboka ngo e kufi Ma foot est allée. Moi, je suis depuis lobby. Sikoyo ndenge zali ya kokata na boye. Est-ce que kotoyo ba agent ya régie des eaux bazala raté? Oza ba tu a régie des eaux pele kotoyo mais ilo ka balonga ba osa des ati. Bazo mona ba ko bena ba ko bon sala. Oh té, na to boye. Deux eaux ça va passe. Ba tu a ba ki pele pele. Yo mai kotoyo nyoso. Mai zati panini. Oh to ko yi. Ila ba sala. En tout cas, ya boye penza tozali kosenga kaka na bakonzi ya régie des eaux. Bo me kaka même kolandela ka mosala na bino. Bo ndenge mai ezo sopa na boye. Ezali vraiment manque à gagner pour na population o bazali kofuta ba facture na bango na suka sans anyonso. Ba criminel moko non identifié ba beti wewa moko masasi na nzoto pe akufi sur place. Salemi bongo. Kuna na commune ya Bandalungwa Borel Luzolo azalaki wana pona ba précision. Yango likambu ya insécurité et komi nini penza na ville ya Kinshasa. Esaya maki lelo na komeni ya Bandalungwa. Voiture moko ya ba criminel non identifié et utaki kosa la opération na komeni ya Kasavubu. Telma ba wewa ba bandayi kolanda bango. Ba lobi toko tanabiso na bandal separi. Ba wewa pe ba lenda tango ba komeni ya Bandalungwa. Ba beti li solo. Ba wewa ya Bandalungwa pe ba yoki ba lobi re. Il foto tia bango fe, ba koti na mulongo, ba bandi golanda bango. Ba koma na veningi limana ekol ango ango, no lwe ya mezo kominal, ba kriminel ba monike, ba komina riske ba kanga bango, we wa moko na kombo ya Gedeon Ilunga, a koma ki tout pre ya voiture na bango, ba kriminel na kati ba talana, ba lobi chwa ezate, moro na bango, azwa munduki, krakra, bal na chambre, abimisa ilongina arme, po, nanjota we wa, mbala mongo, akwe inase. Na kolanda bango pe, e katana ki, ba akomi koluka kosove moli mwendero na bango, bota la nenge mwana mobali ya kufika kaboye, ye yo na kati ya IST oyo, e pesi pasi makasi na komini ya Bandalungwa. Kriminel ba wote poli bambongo, deni sport, shaba, na koto la gini tumoro bambongo, tema ba to moto ba tika mate, moto ba komi kolanda bango ki kema bloke bango. Sko moto ba moto, atake neja mbango, ba wote ba moli ke ba komi pembele na ye, ba ye ba salo tema ezate.
Va conduire à la police. Bon renforcer les sous-sécurité. Na ville ya Kinshasa, parce que Kobo Mabatou et comme il y a trop population kinoise, ba komi na bango ko vivre na ben sécurité, ya li sécurité. Bota la wesa mi na komi na Bandalungwa. Lobi boko yo kapel les sous-o na commune Kingani, ba criminel ba sali boye. Pardon vraiment, Moussa na bino et ezalaka kobate la population na biloko na bango. Donc, bosa le lengo. Et ça n'est pas si la commune ya Maluku wapi epai papa moko tellement amoni érosion ezali ko tungisa quartier na bango azoluka abonda nango abongisa kasi ake ko buka na loboko bino moko bolanda ba détails na commentaire ya semi tingi tambola na mokili omona makambo makambo pe emona yo tata bozali ko mona azali ko lela boye abuka ni loboko pona kaka erosion bozali ko mona na bilili bandeko na ngai boka lisolo tozali na commune ya Maluku précisément na virage ya ngamanzo erosion o bozali ko mona enyokola population na ndenge ya kosakana te lokola bandeko babelela aucune réaction na ngambo ya bakonzi talati na base décider ba se prendre en charge pamba te soki batali kaka boye erosion o ekokoma monene penze la ekobuka na nyonso kasi lokola balobaka le malheur ne vient jamais seul tata bozali komona awa loboko evimbi ye boye na kidiba akweya na kati ya libulu mbala moko abukani loboko kaka ndenge bozali komona bilili na pasi pe mawa nyonso kaka mpona koluka kokunda erosion oyo bozali komona na bilili pamba te bakonzi babeta bango kara malgré baapel nyonso bayeba na kosala bakonzi ya mboka awa ekomi makambo ya kobuka na maboko ezali kolobela bino rien bozali kozela bato bakufa ebongo boya na solution balobaka gouverner se prévoir ekozala malamu mingi soki bokiti na ngambo oyo mpo na kopesa solution afin ke bandeko bazwa kimia avançons seulement mpo lobi ekoleka lelo Eta ya Avenue Flambeau kuna na bon marché na commune ya Barumbu ezali penza ya mabe makasi eza mabulu mabulu kasi bakonzi balekana kawana solution moko ezo za matin yango totuni est-ce que projet Kinshasa 0 trou ekufa nango tango mususu ekoti congé ou soit soki pe koma kopona bilongi na bakwe o esengeli kokende ko sala boye bisabiso kaka Tomi Yebela. Poboy, talana nou awa, to zali na commune ya Barumbu, précisément na bon marché, na avenue Flambeau, ya koloba koutou ebele, eza nangote probino moko bozali komo na ndenge mabulu et toni nanzela, pe faso mituka ezali ko nyo kwa mapona kolekana awa. To bwa kamiso na mopanzi, talan ndenge baka nivou ezali bouché, ya boye sikoyo, so kimvula ebeti, nivou ma ezali ko tonda awa, bino moko, bon imaginez suite. Kasi ya pasi ezande ke place oyo. Ba konzi ebele bale kanaka awa tango nyoso. Me mabulu oyo selon ma information tozi sur place. E wumeli penza makasi kasi ba konzi nangam na bango. Kaki paka kokolo na nenga kosakanate. Boyo ka population nenge ba beleli. Ba konzi bale kaka. Ba mestre ba depute. Bale kaka. Zelo se leta ba disa ya mou. Saka di depute so ba kundane. Ba mitwa ba toa. Tomi ba bebe kumwa awa. Luka ko trouver solution pour na place au yopo ata yo moko pe olekanaka awa oyebi difficulté ya mbouteillage okute na kalango awa biloko bo penza tolo bate bo sikoto tolo bakini yango tolo bate loba ba mamasa est ce que biso mboko e ko ponga te ata modela bo tolo bate Ok, ici, quand la commune est limitée précisément à Avenue Forgeron, bino moko botala ndenge zotonda mayi on dirait fleuve Congo.
Tozali na ville province ya Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo, plus précisément na avenue Forgeron na commune ya Limete Funa. Binomoko, bota la ndenge avenue oyebongwa na fleuve Congo soki mvula ebeti, ba mitukanya so ya mineno bozali komona, yango pe ebongwa na rande ba bato pona kokatia bato parce que soki basali boete, ma plein population ekokanga na banda ku ba kozanga moye ya robema libanda. Même ba pousse o pe bozali komona yango pe ebombaka na yango bato na 500 francs. Oboi otiki ndima ko nager na mai Dieu prado oyo pe depuis telemaki ezali ko zela pona musika emoni deja ndenge itebe kokolo ezali ko yana batu ebele la kati euti bongo kisangali oyo le chaber ezali ko kende na bolobo botala ndenge baza ko benda matelo moko akitaki na se ya mai pona ko yeba ba mettre en profondeur et puis kotala soki elise ezali ko baluka malamu batu apusu pe balalite oyo kutu bazali ko ya bien bongeti ya batu na kati awa soki mbula ebeti ba mituka nyonso ebula rakote oyo na pokwa soki ba konte mbongo verseme ko kaka tre kitoko na exceda ya mbwengi kutu kolobate popoche ezalaka plein na diatila sans pourtant babi mana babalabala minene tope babula bazando bokasa ba autorite kompetente pardon bo lukana nou solution na lombango penza parce que makambu ya boye komi na yango partout na RDC surtout na capital e koma na yango mode de vie un bon mbula penda ya kitoko Kinshasa egolimwa pardon bo trouver solution. Longonya na la police ya souci ya tenji lide po na mosala kitoko basili bongo kokanga etuluku ya bakulu na oyo bazali ko semer terreur pe ko nyoko la population na coin oyo ba detail na commentaire ya Borelio Luzolo bana e basala na bango nini tozali na commune ya Njili quartier 11 na siat ya Njili de botala bango bien kasi basante na bango eko sabido te e puis bilongi ya bana malamu bazali ko bimisa ezali na yango nde lokuta boni menanga bazaba mayoka pa bana baboya toli ya bakuluna po na kulana na bango kaka musala bakuluna. Oye kutu, na alibu mwa komi MC Riga, kasi esika pe abeta ka miziki ebali tenzo rande MC ya bakuluna. Ndenga bazaboye, balemba bango deja na quartier, baeba rate nini basala na bango. So ibo tali bien, oromo na moro na bango, bien lichet oye basala na operasyon, bobo ramisu na se, oromo na bajilet dorko, plaquette ya nutriline, bien kitalatala, yangonde, e servaka bango po na komela bombe, kasi koka mwa makasi, pas ke bombe epe sakande pungi che bango ezala kande le contraire soki babeli yango bazwa kande konzongu yangu nguya ya roboto la batu babiloko na nzela wano koyoka soko kutaina bango apre komela babombe yo pesa chombo sino to zoka yo batu mabe biso bakolo mabele mao pensi viko yo balite population anjili baza na kimia surtout mwana wa la di kupea jaune asimi machete die levé donc 11 mobimba akoma na mutu atambula na sakte akoma na mutu na telephone te baga pechia biloko bazomela oyo ezabe na malamu te bombe ba bombe ba baye oyo na ba kutama na ba doko komi kwati mabele na bango o tambula ka boyo mutu asika o mabele na biso ba biloko boyo za bien dire ba 11 mama kampo ezala kati ata ata ba kangi bango lete na sangu sana e ko bona biso ba tabu ba ba tuwafa na biso te e bongini na zamba ba ko sa ba ba panda kuna bona biso boye e simba te er nyo so ba parent ba za kole la bana bo tanga kelasi biso pe na pro congo magazine to lo ba katango nyo so so ki mbongo ya kotanga ezalite luka e lo ko moko ya ko sala na cadre kaka ya article 15 de bouyevu na place ya koyiba to pe ya ko botola ka ba tubiloko na nzela tala lelo na maboko ya la police ko tango qui n'est gagné à ma cassise. Faut que vous allez à Binomoko, tu es à papa. Mao. Tala ndenge bozala ki ebele liboso ya bitando ike na bino kutu bokoma na posa batye la bino écran ya munene kuna na Stade des Martyrs kaka pona kolanda Big Rouge magazine pro Congo oyo ezali koyela bino basango ya kitoko pe na ngonga oyo longo bani. Awa nde tozali bongo kwa terir elongo na bino nyonso bayi bozwa makina kati ya avion ya information. Ngana bino toko kuta na mikolo ezali koya pe ekosala eloko. Merci. Na équipe technique opérationnelle, eux, ils allaient qu'on a pour nous conseiller une homme au salaire qui toque.